to bayindo nyonso. Bayindo banso. Lokota oboyoka kabazolo badelo ba Congo. Ki Congo euti na Lukongo. Lokota ya yango to lobaka. Donc moyindo nyonso na monoko na ye alobaka Lukongo eza na kati. Na lobi bien moyindo nyonso. Bankota nyonso bayindo kota na kati kokende kokuta yango lokota wana. Balobane bandela. Balobane bandela. Siko biso wana batu totondisi boyindo nyonso na o eza na Amerika eza tokende na ba Inde biso bato ali boso na Amerika wana biso to mimonela ka peto mi vandela ka mwa to kala to siko ndenge nini lelo parce que royaume Congo po bato bayebi pete royaume Congo ngo bono kola badekeli na école ya mundele parce que sike ezali royaume Congo ezaki empire Congo. Royaume de mais empire. Empire. Parce que royaume wana empire wana roi to empereur nzinga ku azalaki kokamba ti na ba royaume nyonso oyo ezalaki na kati ya nini ya empire wana. Omoni ndakisa ya Europe na Amerique. Lelo batu bayebi te ke Amerique eza empire. Po nini bayebi te ke Amerique eza empire? Europe ekelaka ba colonie ya liboso na Amerique. Les 52 États, lelo anglais ezo dominer nini États-Unis mobile. États-Unis mobile. Mais bon, ça n'a été que États-Unis na katinamo bazali na État portugais, État espagnol, État français, État néerlandais, ainsi de suite. États-Unis sengaka indépendance, c'est l'Union économique. États-Unis a sengi indépendance, te po azala colonisé. Te. Mais likambo ezalaki ba colon ya Europe. Bakei na Amérique. Basombi besclave en Afrique. Déporté besclave parce que nous sommes sous l'église catholique, nous sommes au Kangela Bango, besclave. Baké na besclave en Amérique. Baké ko salisa besclave en misala et babandi commerce. Il y a Amérique, Europe. Sikoyo kuna na Amérique bakendeki plus liboso parce que batu bayebi même pas développement scientifique ndenge nini esalemeli na ba kobanda na ba 17e 18e 19e na 20e tout côté 21e siècle. Europe ezaki na crise bakuta misala ya makasi na Afrique. Et tant que bakei na Europe, pardon, en Amérique, bayindo nde bakumbi technologie na Amérique. Bauti na Afrique. Bauti na Afrique. Bake ko développer yango kuna. Na ba pasi babande ko yokisa bango, na ba travaux forcés, bayindo même téléphone oyo bayindo babandi ko se communiquer na singa. Siko eloko nyonso bayindo banaye kosala kolo na kolo abimeli yango mutu mpona tolobela likambo ya Amérique nde ye kosala siko ke ba état ya Europe to ba colonie pardon ya Amérique wana ba royaume eza na Europe alors esalemi ndenge nini na Amérique kuna bayindo bazo sala misala na intérêt ba mindele baza ba maître omoni donc bazo ba esclavagisme ya ba mindele sur les noirs na Amérique parce que mindele baza ba maître ya ba noirs déportés na Amérique po basi ba komaki ba maître ya ba yindo awa siko tango ba kolo wana ba s'enrichir makasi ba monaki siko ke to salani bavandi na réunion balobi to constituer force moko
ekoki kozala capable même ya kobunda na européen bandeko na bango. Donc ceux qui baké par exemple colonie française et Amérique esenga indépendance na France, ceux qui ba européen basangani ba soutenir France, colonie wana ya France na Amérique et cause échec. Alors ça la force moko ya les États-Unis. Donc ba colonie wana basangisi yango ba bengi yango état. Alors que Nathan wana bazalaki na ba gouverneur déjà ndenge zalaki na Afrique. Siko ba gouverneur wana nde ba yokani siko po ba bimisa moko comme président. Kamba bango nyonso. Alors siko lokola batu na batu ba uti na ba royaume na ba colonie na bango, nde il fallait siko bokonzi ezala na makeleka. Donc jamais beaucoup régner éternellement ou bien 10 ans. Si vous faites ça là, il faut que vous ayez 5 ans pour gérer. Ce que ça lui bien, matisi. Alors, le groupe il y a des colons des sénateurs, des ministres, des regroupement. Donc regroupement moko ba bengi bango ba démocrate, regroupement moko ya ba républicain. Donc ezali problème était que ba républicain baza malamu to ba démocrate baza malamu to mabe. Ezali regroupement ya ba riche ba oye pa iboye. Ceux qui ba ninga ba koti bino pe bo koti ça groupe par groupe, c'est pourquoi ba misala que chaque fois ba élection ekozala ba bimisela ka ba konzi que groupe oyo ebimisi au lieu état na état pour kobanda ko wome ko kisa 50 état oyo yalaki okuna yaki alonde bakabola kaka groupe oyo baza ba républicain, groupe oyo baza ba démocrate. Comme ça bino ba démocrate bo bimisi candidat ba républicain be ba bimisi candidat to biso ko copier bango aveuglement parce que ba yebite. Alors siko ba sali ndenge ni ba yewana bango nde sikoyo tant ba sali États-Unis wana la période de George Washington, pour le premier président ya état wana, nde basengi sikoyo indépendance lingo le bakaka ko kata relation na Europe. Osomona. Sikoyo bango bakati relation na Europe. Europe wana eza na Europe ya ba royaume. Afrique eza pena na forme nango, mais ba européen ba ko continuer kaka ba européen ya Amérique bazo continuer ko kozaba. Parce que les mécanismes de déportation et ça remet à Bayindo, Bakéin Amérique. Non, Bayindo va déporter en Europe, Baképen Europe Kotonga. Ce que ça les midengeni. Bakolon, au Batikala en Europe, Bakende ko vendre en Amérique. Bango wana siko. Et ça dit que Baroi ya Europe, ba dirigeant européen, ba vandi batali, ba lebi mesiko yo. Bande kona biso eza lokola ba rouler biso d'intérêt oyo ezalaki kobimela kuna ezalaki koya awawa ekoya lisusu te. Or bango bazo continuer kozwa batu na bango kuna. Alors biso sikoyo tosala ni to créer sikoyo les mêmes colonies auto créaki na Amérique to kelango na Afrique. Osomona. Donc il faut sikoyo to kabola mabele sikoyo oyo Afrique bango pe bakota te na mabele wana. Omoni nde ye kosala sikoyo te bake kokabola na Europe, Afrique na conférence de Berlin. Et bokotala ke tango bazosala bongo Amérique azwa ata mboka moko ya kodirige awa te parce que ye Amérique ye asi azwi mabele nyonso ya Amérique. Sikoyo na Afrique akoya kozwa nini? Akozwa te. Donc raté gâteau. Il y a ça du gâteau na, il y a raté gâteau parce qu'il y a du gâteau na, il y a Amérique on est bakaboli ba colon wana. Nde basali sikoyo ni. Ba colon sikoyo ya Europe, ba ye lisusu aw. Ba tindi bango po ba ya kozwa lisusu ba esclave mais ba travailler na ba esclave wana sur place pour l'intérêt ya Europe. Nde sikoyo, il faut basala ba école pour na ko former ba subordonné. Il faut basala ba armée. Pour na koboma ba o nyonso ba ko bebisa. Alors lokola commerce ezalaka makasi ya koteka bato parce que ezako pesa bon ezako pesa mbongo ebele pe pa barabe ba maki ba commissionnaire. Nde ba ko sala siko ba bon lokola ezande wana il faut ko arrêter
déportation ya bato vers l'Amérique ndo moni ba ko proclamer abolition et esclavagisme donc ça qui a pour intérêt ba mindele mais ça pour l'intérêt ba mindele donc abolition et esclavagisme était mais ezali annulation ou bien arrêt d'exportation vers l'Amérique ya bayindo mais bayindo siko ya Afrique ba ko kende na poto alors siko pour na Congo lokola azalaki trop riche na nyonso na ba minéraux na ba capacité ya bato na nyonso yango bokomona siko ke association internationale ya Afrique ezali kozwa Afrique centrale nde ye kokoma état indépendant du Congo mais sikoyo état wana ekomi propriété privée ya Léopold bamboka mosusu bakolonie mosusu ezodépendre na bakolonie disons na bamétropole mais sikoyo association ya exploitation ya Afrique centrale oyo ezalaki bongo bassin du Congo donc bassin ya fleuve Congo lokola Léopold ayokaka secret nango epai ya Henri Morton Stanley oyo na kombo ne mosusu John Rowland nde ye kosala sikoyo ke Léopold ntango bakendaka konégocier makambo wana lokola ye mutu abimisaka ide epai ya Bismarck po azalaki chancelier ya nani ya Allemagne na ntango wana nde sikoyo ye atie bassin wana ya ye ya babelge te mais ya ye privé lopango na ye alors ntango bakabolaka ye azwaki na Kinshasa oyo ti okoti ngambo oyo mais fleuve bakabolaki na ngambo ya Congo central bakaboli Angola azwi ntina fleuve donc baportugais pardon bazwi ntina fleuve et bafrançais mpe bazwi ntina fleuve bakabolelaka yango bongo donc Léopold ndenge akoexploite Congo na kati aza na esika akobimela te sikoyo mpo aexploite mai ya kobimela il faut asenga nzela na Portugal na France nde bazongi lisusu réunion bayokani mpo bafongolela ye nzela ya kolekela nde siko moni batoboli tunnel oyo babengaka lelo Congo central ezali tunnel bafavorisela Léopold mpo abimiselaka biloko na ye yango bomoni yango eza monene mpenza te donc ezalaka nango na ngambo ya Angola ngambo ntango bakaboli na conférence wana oui toloba omoni par exemple eteni nyonso ya Mwanda Boma Oye Matadi eza ngambo ete Matadi eza ngambo Angola azwaki na pardon portugais azwaki Angola azwi portugais azwi Matadi Songololo baki mpese nyonso ti yaka bakazangulu portugais azwaki wana ozomona alors bafrançais bazwi eteni oyo ya droite oyo donc oyo nyonso ezali na ngambo ya fleuve Congo donc manyanga nyonso ezalaki ya bafrançais nyonso eki ya bafrançais okei eteni wana nyonso ya bakinzambwe ete nyonso nayeki te na bafrançais bo matimo wana yeki te na bafrançais baye kofongola yango nde bapuseli ye eteni okuna nde baportugais lere bapusi France azonga po akende kozala na eteni ya Pointe Noire nde baportugais bazwi eteni oyo babengaka enclave de Cabinda parce que na eteni wana zandu mpe ezalaki na bongo ozomona nde sika enclave de Cabinda etikali ya banani oyo ya baportugais parce que baportugais déjà ebele bamivandelaki wana po ezalaki zandu ezalaka place wana ya moteka baesclave mpe bacreye déjà banini nde bango batikalaki wana mpona kozala na contact na colonie na bango ya Angola oyo babengi Angola omoni création sikoyo ya bakolonie na Afrique awa
nde wana sikoyo administration nango nde bakaboli ndenge bakaboli province tel sikoyo bokomona ke bakolonie ya Europe ezali kaka bareproduire le même colonie ya Amérique nde bareproduire na Afrique yango namoni nombre eza kocorrespondre donc tobandaki na ebandeli na nombre wana lelo nde ebotami sikoyo mingi sikoyo nini susu ye koleka ntango sikoyo bakolo lisusu ya Europe oyo bazalaki na Europe baye kosala basociété awa parce que kozala coloniser elingi koloba ke bacolon baye bazwi bino baexploite bino bacolon eza bato ya mbongo bazwi bato na mosala lokola Gilles Valanquer wana oyo asali Givel lokola Moerbek wana basali polongo donc bazalaki bacolon sikoyo bato na ntango basenrichir batongi si Europe basali ba immeuble ba usine ba société tout ça sikoyo lokola baye komona ke Amérique ezovivre likelemba nde bango mpe na tour na bango bareklame na baroi balobi ke biso bato tozosala ke baroyaume ezala en tout cas il faut tokota système ya makelema nde bomoni sikoyo baroyaume na Europe ekufi basali yango baétat ya makelemba nde batie bamanda wana boyokaka na Europe ba 5 ans 7 ans renouvelable une fois bango mpe bacréer baparti ya gauche na ya droite donc bananda na bandeko na bango eza makelemba te siko awa lokola bayebi na bango mpe leo basala te lokola bango mpe bakomi te biso mpe bamanda ba 5 ans nde bozomona sikoyo ke nde balobi badirigant africain mpona ovanda na mboka o wana yo osali lokola ezali mabele ya baancien métropole ya mindele mais bango moto bakodeside nani akozala motu akoservir bango nyonso bokosala na bamboka na bino ebanda outa kuna epa na bango c'est pourquoi même baindépendance eza hypothéqué eza bavéritable indépendance te ezali basimulacre donc tolobela ndenge wana eza baindépendance te yango bozomona ke Europe tina lelo aza na un mot à dire na Afrique azoforme bato na balolenge oyo ezali ke bato na kati ya Afrique bazala basubalterne basubordonné na bango donc eza danger monene mpona Afrique. Alors suite ya oyo wana par exemple Belgique on a pris cet exemple wana po bato bako comprendre Belgique lokola ezalaka propriété privée ya Léopold II na mikolo elekaki na bambula elekaki babelge mpe bacolon belge badéclaraki ke non il faut Belgique mpe comme état lokola France mais sikoyo avantage nini famille royale ezwaki famille royale elobi bon tozali d'accord mais mabele wana ezalaki propriété privée ya koko na biso Congo siko bino boke kosala na mabele ya koko na biso bosenrichir na mabele ya koko na biso alors soki bino bolobi ke tokomisa yango état bino siko bomengo na bino nyonso lokola bozwilaki yango kuna epai na biso il faut todivize yango 50% et puis nyonso bino bokokontinue kozwa biso toza susu na kati kaka alors baye komona ke soki eza na bongo donc eza inutile parce que oyo ezalaka eza kaka mpe yango ekozala alors ça ne sert à rien botikala kaka yango mpe batikala kaka lolenge wana esali ke famille royale etikali Belgique etikali royaume sinon te bonga boyoka vers les années 90 bonga boyoka kaka Belgique mpe longwani ekomi état lokola ndenge français bongo na ba 14 basele ekokoma donc omoni ekokoma ba république donc bongi boye ba histoire epai touti epai tokomine epai tozokende c'est pourquoi nazoloba na ba dirigeant africain danger ezali mais même là tozali koloba makambo ya président Kabila bato bazali kocomprendre biso te bazali kokanisa ke biso mpe toza lokola bamidi mbongo lokola bandeko mosusu baza parce que epai ya mondele atie bato bazala balokoso ya mbongo bi bambongo na bakenda bombake pana bango biso kolandela baprophétie ya mfumuki mbangu toyebaki ke tozokende na indépendance vrai ekobandela na Congo yango wana bandeko nyonso balanda biso bakomona
déjà à partir de 90 biso de to banaye kolobela déjà 2011 parce que 2011 ezalaki kokokisa 90 ans mfumu Kimbangu nayebi te batebele balobaka te moni likambo ngana baka histoire ya Yesu moni soki même lelo ozali batmatika ko trahir conscience na bango bala musupo ne tera bambongo parce que mutu nyonso akobundisa sango ya mfumu Kimbangu akokende kokuta pasi oyo bakoko bayoka pasi oyo bandongo bayoka liboso na ye alors pasi wana ekonyokola yo non seulement yo mais na bana no na bana ya bana no de génération na génération or mundele soki lelo akonyokoma au moins mundele akorisque kokoma na 3000 ans ya boumbu on est sur la donnée spirituelle vous allez ramener un mot de n'ingé limbola en fonction ya siku en fonction ya badonné ya botata mokeli na kati ya mokili Europe akotikala komata lisusu te ozomona akomata lisusu te parce que bato bayebi te eloko nini elekaka na kati ya nature mais napesa bino ka mwanda kisa lelo Europe eza pasi mpono oyebisa eke bien baaméricain dans l'homme blanc eza pasi mpono oyebisa eke nzambe azali mpona nini biloko nyonso bozomona mindele basala mpe bazosala biso nyonso tosalaka yango eloko asika eza te na mokili eza nango te parce que soki Pharaon alandaka Moïse na bachar sikoyo na époque ya Moïse Yesu kutuna na botami te alors sikoyo yokoloba bachar lelo eza sikoyo eza eloko asika te donc omoni même basatellite oyo bozolobake non bamati basatellite bamatisi boye mais biso mpe na tour biso nde tomatisaka baplanète oyo wana boyokaka baplanète donc makambo eza ebele bato bayeba mais tika napesa bino kaka bandakisa ya baréalité oyo ezali lelo ke Europe ekozinda ekosila mayeto biye bazosala lelo mindele akomi na ntango aclonage aclone mutu aclone ngombe aclone ngulu akomisi mwana mobali mwana mwasi akomisi mutu ya molai mokuse akomisi mutu ya mokuse molai achange ozolo achange omatoyi sikoyo koyebisa eke nzambe azali na esikani moni yango okoyebisa nzambe azali na esikani parce que yabike nga nasali oyo nzambe oyo bino bolobaka nzambe asali nzoka eza suka na ye soki mondele apratike homosexualité bayindo basala ngo te parce que bato bayebi te ke homosexualité mpe ezalaka na kati ya nature asali ya nzambe bazotelemela ngo bino basobe eza na kati ya nature na lolenge kani otalaka nzete manga malamu manga soki aboti bamanga nyonso oyo akende obotaka na suka mingi na suka ezalaka na mikokoli epola ekokobota lisusu ndeko ni manga oyebi nini elekaka na libala mpo manga ebotama manga mpe ebota lisusu te même homosexualité ezali symbole ya kolobake mutu akoki kose reproduire lisusu te yango nakutisi mibali na mibali basi na basi bayokango bavotelango mileko ntango na bango esili alors fo bazala voue kaka na extermination fo basilisa bango soki Sodome na bagomore ti bazotanga ngo wana ke homosexualité ezalaki na kati tokomoni ayindo baza na ebele makambo ebele ya comprendre naopesa bino eloko moko lelo nakoyebisa bino likambo moko eza elotambusa makanisi na bino phénomène bana basi libota-bota baokende mabala te baboti-boti babe bana mibali libotisa-botisa mezali nature eza koinfluence eloko na nini lelo soki oza na ngombe no to ntaba na oyo ya mwasi soki ozangi
soki na ntaba mwasi ozangi olingi obotisa bango il faut que noyokana na moto na ntaba mobali logique eza bon soki siko boyokani oke kotika ntaba epa na ye asa couple bokoyokana ke bona ye bakobota bana tokokabola ate oza na lapin okosala bongo batangombe mpe bakosala bongo mpona bakabola soki opesi mitu wana te oyo ya ye si eza niongo bakobandaka kosenga d'accord bandeko balandi eza bongo logique logique eza bon soki oyo oza na soso ya mwasi obimisi ye na balabala soso ya mobali asente ye soso mosusu mpe bazosentele na miso na yo ozosepela ndenge otie ye wana boba soso ya bavoisin aye pa abotisi ye maki eske bokendeke kotikela bandeko oyo bakolo soso mibali bana ya basoso na bino ya basi bango mpe bazwa kado bofuta niongo wana ke non soso na mobali abotisaki soso na ngai ya mwasi par na yo yango nde bokangaka yango olobi ya yo epuis soki lelo oke kotekisa basoso wana bayebi soki non eske ozoyebake soso ya voisin mpona moto abotisi soso lobi ekosala nini mais eske oyebi ke likambo ya ntaba po ntaba ya yo babotisi ye na ntaba ya voisin ofutaki bongo ndenge nini soso ya voisin abotisi soso na yo ofuta te niongo wana ekoinfluence bino alors ntango bino bozobimisa basoso na bino soso kaka bozotika bango purukutu bakende kokumba bazemi mpo babotela bino basoso alors bana na bino mpe ya basi bakobima purukutu bana mibali mpe bakoya purukutu babotisi bango bodisilite te bobeneficie kaka bana yango nde bobenefisiaka bana basoso niongo na convention spirituelle mokoso omoni me nga nalobi na yo motu mosusu abima parce que nalobi bien ke nature eza koinfluence nyonso tozosala ata bolobi to ya pauvreté eza élevé yango esalisi ye matisi délinquance me baprincipe ezalaka korespecte parce que soki kaka na kati ya pauvreté ozwi ntaba na yo ke kobotisa na ntaba moninga bokaboli basa mpo na nini osala ngo na soso donc ndeko nyonso bazobokola basoso bazolanda biso na ngongo bayebake basakala bangambo oui fo somba soso no ya mobali na ya mwasi soki olingi yo mpe ezala na soso ya mobali bwaka ye na balabala do olinga ye mpe akende kobotisa yo mpe bafuta yo te wana mokili ezotambolana lwa ya bolingo eza lwa ya équilibre bolamuki na ntongo oyebaka bokolala na moki bolali bokolamuka lobi mindele banuni lobi bakolamuka to makambo eza ya ebele oyo bato basengeli koyeba yango wana devoir eza mingi na leta yango nalobi nga nakambaka nde mosusu balobi moto wana aza initie mais bainitie il faut bayeba loi ya nature bainitie il faut bayeba mokili nde nini otambolela parce que lere botie babare na bahotel pembeni bobomi jeunesse lelo Kinshasa eza ville maudite eza ville ya malédiction Kinshasa eforme bamodi boni basobengango ambiance développement jeunesse aza éveillé nalobi jeunesse ya Kinshasa ezali toloba ndenge nini modele ya mabe parce que vi na Kinshasa nabenga bakulutu baya bahistorien ya mboka na biso basala effort mpo bakoma bavéritable histoire ya mboka na biso babalisa yango na ere spirituelle basala makasi surtout bagouvernant bayeba eloko nini eleka na mboka nini ezodétruire mboka mpe tokoma bino yatandela bino kaka mwa moke bien que télévision ngonga fo mokusu bandeko na régie kusu bazosinale déjà biso kuna tozochite kuna na soka émission bon napesa bino kaka ndakisa Kinshasa ya bayanke Kinshasa ya baassassin Kinshasa ya bandumba
Kinshasa, je les connais. Kinshasa, oyo bato nyonso bazoimite bayanke babotama na bafilme western bandumba babotami na bafilme ya espionnage esangani na bafilme pornographique bassassin babotami na bafilme ya espionnage bandumba ndenge na uti kolingola même kosala babar eza déjà programmé na kati ya bafilme même bagene nde bozomona bagene bamelaka cigarette bazolanda wana bafilme na nde bazomela biamba ntina ndenge babundaka basalaka nyonso kiyanke même molati folata cowboy olati jean tout ça donc babiloko wana nyonso eza il faut denda lokola madame mondele ndenge omonaki na filme tie perike basaleli bino baperike donc coiffure ya mondele tout ça. Donc il faut ça là. Omoni. Yango wana Kinshasa ezali lelo. Il faut ça je les connais donc on est français on a ta cravate on a vous allez connaître keko ya mondele aux autres maneke faut tambola ko mondele tout ça donc c'est ça. Afrique ezala kati Kinshasa te. Ne ba mboka siko imité ne ba créer bar na kata bafilme ya western makomona babar ezali bazongotia ndenge wana na Kinshasa bacreye babar baimite bamusicien bayanke babandi musique nzambele na likolo bayanke na se wana bazobeta julien dodiamba nze ozomona okotambola modenge etelemi bozomengo lelo arche ebatika bapati d'éléphant bani bayanke bacréé quartier États-Unis bois rouge tout ça oyo kobota lelo bakulona makambo eza ebele oyo ya kolimbola alors nazokama bahistorien na biso ole bakundola Kinshasa ya bakoko Afrique ezalaki ndenge nini po tozala na modèle ya jeunesse ya sika jeunesse moko travailleuse parce que lelo mabala monsieur eza kokufa parce que amour oyo babengi amour bolingo mwasi azoloba na mobali ke mobali ayebi bolingo te mobali azoloba na mwasi mwasi ayebi bolingo te ayebi bolingo te me moto atieli yo biloko asukoleli yo bilamba arepasse lelo eza bolingo te moto azokanisela yo ke falakisela yo te kozwa musa asunga bibota ezala malamu wana te donc bolingo ekomi pratique ya pornographie na ndako nde wana bazobenga bolingo est-ce que pratique wana eza bolingo ou bien ezali description même ya yango nzoto parce que rapport wana basala moko na babiloko wana nyonso te eza mondele moto azotie jeunesse ezali jeunesse jeunesse mutu kaka soka donc moi elenge abandi kaka kosimba mbongo eloko ya liboso kolata esoki alati fabima na balabala banzele fo balanga mundele organise meme misiki fo koyemba kaka basi na mobali mailo wisa solo ngai na yo abenga kombo Luis wana bapesi prix soki atandele mokili bakangi. Donc, au son moment, biloko wana nyonso eza pasi. Yoko mopinga zoyemba o. Ro inosa o étoile nde ya basi balingaka nga mingi o ai bazali mingi o tende eloko lokola yo bandi la vie lelo osala la vie. Donc vie eza kokende kolinga basi na mika. Nde babengi ozosala. Osoyebi bozo maîtriser benza banzembo ngo. Vous savez que la carte est un peu moto atalaka match na joueur abeti na terrain soko lobi na bango babeta lisolo ya match ndenge beta melaki na kobeta malamu eza acteur to moto azondala bien même pas téléspectateur bayebi ke moto azondala akoreporte match malamu koleka wazalaki na kati ya terrain fumukoso osomona. Donc le côté kobundela mokili yamara bokomona toza bongo azotala bazolakisa bino ndokalu
Mais natondo mingi po biloko wana nyonso aussi jeunesse congolaise akolamuka makasi benergie nyonso bozokende kodepense na bamasanga na nyonso yango nazongi na ebandeli na biso bakonzi na biso ya mboka bosali mosala kitoko ya kokanga baeglise ya kokanga baekole ya kokanga babar me botika te jeunesse wana eyengayenga parce que moyibi ekokoma ebele kindumba ekokoma ebele escroquerie ekokoma ebele délinquance ekomata makasi kikuluna ekoya makasi parce que bazosala eloko te donc ekozwa mwana ovandisi ye pamba akoyoka nzala akoyoka posa kolata akoyoka posa soki azangi misolo ekosalela makanisi na ye ekoma mabe akotala bisika nini oyo akoki kozwela eloko ya kolia alors ekosala malamu te donc totika te jeunesse evanda bongo etoleka moye ya encadrement ya jeunesse nde nasengi na baye nyonso bozosala na baservice courrier ya présidence de la république to ya baministère soki bomoni mfumukusu atindi mokanda epai ya bakonzi ezala bamemo boblokaka te bokomisaka acquis de droit batangaka bango moko nde badesidaka à prendre ou à jeter parce que eza na baresponsabilité minene makambo wana bozomona nazolo bango te parce que naza na soit nzala soit nini te nabotamaki na ngai na bobola na misana na ngai na matembele na misana na ngai na makaskila na mikungu na misana na babikedi na ngai na bantuka na ngai misana na nga biloko babola meza ya babola te meza biloko ya bomoi na biso misana nango nabiaka pondu na ngai donc nazoluka linzanza corne bifti moni nazoluka bifteki te e naza koluka te mayonnaise namesana mwamba na ngai na tongo nalamukaka naliaka avocat na ngai naliaka paipai na ngai bien alors mabele na biso ebotana paipai donc tosunga parce que na bolamu na bino moko eza na kati lelo mikolo lokwa bozokende poto te badirigant africain tambongo na bino ekangami kuna siko soki natuni motuna ya mibale lere bobelaka bokimelaka na poto soki apoto siko ekomi korona ekoti mobulu na poto moni sikoyo ke biso na bino tokose retrouve na bamama yemo po bokimaka moni tokose retrouve na bino na badispensaire ya quartier na bapolyclinique ya quartier moni yango sikoyo bayokaki te bomibongiselawa bolingi te sikoyo na mikolo soki ozobela soki moto azwami maladi kote bokena sikate bokoya na mama yemo o clinique kinoise tomonaka bango te liboso na baclinique wana ya ngalema tomonaka bango te boyoaka pa visa akende akumbwa sikoyo tata mokeli atie bango na abloke bango bafrontiere nyonso bakangi nayebi te moni donc mayele bamizwelaka ngo bokoko kwani bazoboyango moto akwei na nzete ya mbila na ntongo apesi baye batikali na ye mpo nini olingi nano okweya yo mpe lisusu na nzete ya mbila te zwa mayele bozwa mayele kasi tokoki kokamba na bongo te fumukusu ebele ya batelespectateur oyo bazomina ngongo oyo liloba esuka mpo na émission ya mokolongo lelo nini okosenga na baye bazokamba mpe nini okosenga na peuple congolais oyo mpe aza victime ya bolambo fumukusu aye nango kasi bakontinani bayembi yango te ezokoba konyokola matonde mingi na koyebisa bango eloko moko pilipili eswaka bato mosusu soki alie pilipili omoni pene atie na makala na matoi
aso bina donc pilipili eleki so pilipili ekiti lobi otieli biloko soki ameka mo pilipili eza te oyoka ye moko susu alobi ndeni pilipili kuna eza te soki okokama na ndenge pilipili eswaki elobi akokaki kokoma enemi ya pilipili oyo naye toloba nini teni wana eloko oyo eza bolamu mpona yo namonaka wunda pe eza motu bantikore na yo eza makasi na bilei ya boyindo mpe bomoi ya boyindo bosepela kozala moyindo mpona eleko oyo bokangisa bana na bino na bana ya bana na bino bokotika bango ndenge nini po mindele bazoprepare avenir na bango me lokola bayebi ke erope ekokufa miso eza na afrike alors eloko nyonso mondele akoyela bino bozala na confiance na yango te mayele bokozala nango bayebisaka bino ke nyoka aza eloko mabe kasi nga na koyebisa bino bozala na mayele ya nyoka nyoka atolandi mosuni no kitoko ndenge nini abiaka te ata obongisi yango otyango soki ni bizeuzeu ya ndenge nini akolia te nyoka lokola aza na posa kovivre akangaka kaka nyama oyo azotambola ayebi ke nyama na lokola azotambola aza na bomoi aza na sante ya malonga nde ye akolia mpona bomoi na nyoka aza nyama na raisonne soki na le nyama akufa elingi koloba nyama wana akomaki na niveau ya kobela bokono oyo ebomi ye alors soki ngai na le nyama kokufa eloko oyo ebomaka ye lokola ekoye epa na nga ekoboma nga elingi koloba milesa ozala na sante ya malamu misunga bachinois bakontaka na chine na bango moko bachinois mindele mpe bazokonte na bango moko baza na confiance na bango bayinde mpe boza na confiance na bino sepela mingi olia fumbwa monde bandengi mikungu nyonso ya biso mesika omona salade batie mayonnaise na pomme de terre au frites sala frites ya kitedi ya linyoko yongala supu linga boyindo mosolo eza lingarita suki ya lapera mpona lelo toli topesi yango batondo mingi na bino bandeko balandi biso bayindo totelema bozomaki mpenza ebele ya kolanda biso na manaka na biso émission kasi botika la prochaine na émission bayindo totelema chaque lundi na ngonga ya 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision pe chaque mercredi na ngonga ya 21h pe vendredi na ngonga ya 22h wana na fréquence zali 89.0 tata mama bolandi mokonzi ya bangonza fumu kuso kia mzala pana na ngola maya talisi histoire ya mboka Congo nesika to wuti nesika to komi nesika to aliko kende bikopia kopio lerati biso mondela sala mo biso to landi mondela zonsa mo biso to landi tala ba conséquences e komi ko peser na bomo ya congolais ayebite babanda wapi basukile na wapi commentaire za milité bolandi mingi oyo mokonzi ya bangonza wuti kolimbolela bandeko ya Congo central oto bengani ba Congo boyoki pe mai batalisi bino bandeko to benganaka baswahili boyoki pe baswahili elingo lobaka mopaya mokonzi ya bangonza liboli clair ke bangala bazalaka te botikalaka branche na manaka na biso na nzela ya cadrage toki na ndeko na biso futila mpe ndeko kwaku oyo basongaki biso na cadrage mpe na réalisation tozalaki na ndeko na biso ngala 9 lumière invité ya mokolo mwa lelo ezalaki mokonzi ya bangunza fumukusu ke mozala pana na ngola mpe na nzela ya présentation ezalaki ngai ndeko na bino tambi koka kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali koya